Ouais, en direct ya Palais du Peuple, hein, avec défenseur ba Warrior, bino bomona quoi. Hein? Bomona tout ça. Toza na kati ya boulot, toza na kati ya boulot kaka sans okop na biso. Nalobaka na bato mikolo ke okop na nga, okop na nga, parce que elengi ya makasi na grand cameraman na molobeli. Tala kaka kitoko na ndenge moke te yaya, nasepeli vraiment. To makasi mpo na le 16 oyebi ndeni. Mpo na le 16, événement eza moko na kati ya Congo. Babe, événement eza moko. So okosani, otie date kaka, yebango ke bana tata mwasi na bino, bana kazi na yo nde bakoya. So okosani, otie kaka date, so otie kaka date le 16, omona kaka na bana kazi na bana batata mwasi bao nde bakoya wana, okoregretter. To respecte date ya le 16, eza événement monene, ekoma journée férié, jour férié na kati ya mboka oyo. Kitoko makasi, merci beaucoup. On est là, on est ensemble avec les défenseurs ba Warrior. Kitokos, toleli. Bosabonner, bosabonner, bosabonner. Bosabonner awa nde, bosabonner nde awa, chaîne ya makasi yango oyo awa. Soki oleki awa te. De Banza London. De Banza London, London. Soki oleki awa te. De Banza. De Banza London. London TV ya yo, pardon, likolo. Kitoko makasi.